Shalom libota na Nzambe. Nzambe apambola biso nyonso obozolanda biso na tango internet nyonso. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino mabota na bino bisika bozali. Topesi bino mbote na kombo na Yesu. Lelo tobandi emission na biso ya kombola bopeto. Kombola bopeto kati na nkolo. Nzambe apambola bino bandeko na ngai bisika bozali, bo se connecter. Émission na bino ya malamu bolandaka du jour au jour. Je pense que bino nyoso boza déjà na ba réponse ya ko comprendre que non mokile sili na ko beba makasi. Amen. Donc mokile ekomi na mabe ya ko sakana te. Oyo esengeli bana na Nzambe ba comprendre que tant eza mabe esengeli moto na moto al asarme. Moto na moto alata minduki na ye pona akoka ko faire face. Parce que plus eza ko s'avancer vers le mal. Donc ezelo moko te ke ego suka kaka bonne tozo monela ngo non. Donc plus toza ko avancer, plus mabe eza ko kola. Donc plus toza ko avancer, plus mabe eza ko s'augmenter. Alors lokola mabe eza ko s'augmenter bande konanga esengeli mwasi mo Kristo ayeba na ko telema. Asalela ki mo Kristo na ye lolenge oyo na nini oyo Nzambe aza ko yebisa biso. Romains chapitre 12. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin de vous. Ezala renouveler pona ke toyeba na kosala oye ko sepelisa Nzambe. Parce que soki intelligence na biso eza renouveler te, nyonso o biso tokoki kosala ekozala nango kaka pamba. Donc ekopesa nango fruit moko ya malamu te ekosepelisa nango Nzambe te. Parce que Satan zape na mayele na ye oyo apesaka batu na ye. Batu na ye ba na mayele oyo bazotambola devant soki likambo ekomi omona ata na kati ya couple mama na nga soki problème ekomi bato pe basalelaka Satana baza na mayele na bango moko pe basalelaka. Baza pe na intelligence na bango oyo Satan asuflaka bango pona bakoka ko fonctionner. Omona bango ke non baza ko jouer na ndenge ya parité. Donc ndenge zana na kati ya ndaku biso nyonso to ndenge moko mobala zate mwasa zate do biso tu toza ndenge moko ndoko mona basi mingi mama nanga bazalaka ke non soki neti peut-être mobala sali mabe moko boye oleke ye atikala kaka na kati ya makomi a fonctionner ndenge Nzamba lingi ya koluka nini a se venger. A se venger pourquoi? Parce que na monde lelo eza kotalisa biso vengeance. Ezotalisa biso ke soki muninga salo mabe yo pe fo sala nini ozongisa pe mabe. Donc œil pour œil, dent pour dent. Donc bazo ke na système na même na kati libala ke no muta monde na muninga azate. Donc to wana kati libala mais soki yo tie libaya nga pe na tie libaya. Soki yo sali boy nga pe na sali boy. Donc au mona ke no bazo fonctionner lolenge moko. OK, biso siko bana na Nzambe, Nzambe azo yebisa biso ke non, ne vous conformez pas au siècle présent. Amen. Dans ce qui siècle présent, yango eza ko appliquer vengeance. Yo oyo bengami mwasi mo Kristo okoki kosala la vengeance te. Amen. Okoki kosala la vengeance te ke non po muninga sali o mabe yo pe fo sala nini ozongisa mabe na mabe. Non. Na ndenga liloba na Nzambe Nzambe azosenga na biso ke non toyeba toujours ko accorder pardon. Toyeba toujours ko accorder pardon na mutu oyo asali o mabe, il faut osala nini oyeba na kolimbisa. Il faut oyeba na kolimbisa. Okoki kosalela mayela mokili te ndenge ezotalisa biso ke non to se vengeaka. Donc parité eza eloko moko vraiment eza bien te pona biso bana na Nzambe. Eza bien te pona biso bana na Nzambe mwasi mo Kristo nyonso il faut ayeba ke na kati ndaku mobali moto aza chef. Amen. Donc quel que soit niveau intellectuel na yo koki kozala nango, quel que soit rang social na yo koki kozala nango, quel que soit mbongo koki kozala nango tamsu yo zwa salaire ebele koleka mobali. Donc yango te mutu ekomisa yo chef na kati ndaku. Yango te mutu ekomisa yo ke non yo okomi likolo ya mobali. Non. Mobali azakara mobali pe akotikala kaka mobali. OK. Nzambe apambola biso matin na biso zo continuer. To kindenge ser mami ameki kotalisa biso mwasi mo Kristo aza nani. Atelisa femme chrétien.
makambe belé to koti parité moi azobanga mobilité habito zandenge moko sala boy ngapena sala boy vraiment metala baboti na biso ba umela kit azobanga mobile abi mobile azba établir chef na kosala boy so papa lobité na kosonga boy so papa lobité to mona kutu plus long mona kutu papa lenga zana azoke pe kolinga ko bakisa mwasi mususu mibale mama mona loko koloba te kaka convaincre sombele mwa liputa mama vandi kaka iyo mokonzi iyo chef na ngai andimi ba yeli oya lelo yaka komona nzambe mozo mona ke nzamba lobika établi mobile chef ba mama to cha papa na ba place na bango mbongo lo biso loko te suki na biso kolonega zambe merci kaka yondo ko sala makamba beto na bana na zambe na mbiano oyenge bene merci pour biloko mso ezaka na biso mona so totel kati na libota tozo ke plus na gérance soki papa zaka na makasi na gérance te c'est alors maman ko na gérance wana mais na kimia na kati na confiance na kati na assistance de mi balé osomona ezate kenenge sana yoko bani ko swali devant ndo bani ko kweiso bani ko sala be non soko zo kwesa kuna na musala wali sana musala na bino na kati na ndako c'est l'homme c'est l'homme ya ngwana mole bandeko tana biso eza su mingi te to kumisi bino nyonso bolanda ki biso to pamboli moko na moko bisika bozali to suki kaka te temi na biso eza très vaste les deux sali kaka auto bandine bandeli j'espère ezalaki tango mulai matia na biso kombola bopeto tozo kombola toujours bopeto kati na bizaleli ya mwasi amen tozo sala ka bopeto kati na vie spirituelle et que femme chrétienne bande ko nga tozo la diffère ba mona ka biso na l'église ba bona so biblia ba soma tozo tambola partout bande ko na ngai tozo la modèle na kati na église lo lenge nini yoko gagner mobali na yo lo lenge nini yoko gagner babokilo na yo lo lenge nini yoko gagner entourage na yo na bizaleli na yo ko se conformer na siècle ya lote na keke ya lelo makambe ko makasi ke bande ko na ngai mokile komi na suka okoya kozanga lola pona makambe zanga tina komposa na te nzambe ndaza na centrale ya nyonso nzambe na lola pambola biso nzambe na lola kumisama oya tiaki biso maloba na moi na lelo oya permettre biso kolo apesi biso ta malamu yo muto landi biso ndeko na ngai partager bien aimé dans le Seigneur partager maman na ngala vierge d'Aaron na linga ko mi ba bisou partager ba ninga na nyonso ba bénéficier na mateya oyo bande kono so bozolanda biso bana maison d'adoration ba mama nyonso ya Finlande l'église nyonso encore personne na kati ya Finlande awa bino pe boza musika monde entier bozolanda kombola bopeto epona bino kombola bopeto epona mabota na biso to kombola to cha bopeto non to silicité tozo kende si jamulai tozo kota malema système a kombo kaka nzamba lobeli biso sur la parité j'espère moko na moko azu par na e to cha ba papa na place na bango tu ndenge Christ a établi bango na konzi osala na nzamba pesio libanda koya na ona kati na ndako te vie professionnelle na yo wako comparer na papa te so salaire rebelle chakimia soki papa pena na zumu sala te pesa en valeur zwa misolo tia wana koloba teke ngam na boko la kae koloba teke yeka na simande ngande mo umbu na bango ngane na kena koluka po ya yalo bana ngani ke famille ngezo bela mama tango bolingana ki bolobana ki maloba malamu pour le meilleur pour le pire pour bossa na tia za mobali na yo yangwana bande kona ngai tukomi na suka sœur mami nino kolobya bana nzambe to silisi le bidon banu ya kapamba te le banu ande zali ya kapamba mokambo na Yesu na bete bande ko nyonso ko bisika bazali o parité se kota ki na kotiki na ndako o mwasi makanise bebi mobali makanise bebi nzambe apana lola yo le bete tapi mobali ko la chef o nyonso ko tiki déséquilibre ekota na kati na mabota wana nzambe yawe kende kovisite bafamille wana éternel mon Dieu kende kososolisa mwasi nzambe a comprendre ke sengeli na ye kokita mpe mobala mata nzambe
yesu masi asembola loboko na yo nzambe na ngai visite mabota wana nzambe visite mabota wana nkolo afeke liloba na yo ekota mpe ezwa place nzambe evanda éternel notre Dieu afeke libala ekoka na koresio parce que soki ezokoba kaka na parité nzambe sukasuka bakofinde na kokabwana nzambe yango nasengi loboko na yo esala yawe nasengi loboko na yo etandama likolo na bango nzambe na bomoi Seigneur Jésus. Alléluia. Merci na bino nyonso bolandi biso matia na biso esili botikala na boboto kombola bopeto ezana mwasi makanisi bebi mobali makanisi bebi nzambe apana lola yo ebeje tapi mobali kola chef o nyonso tosekiteze ekilibre ekota na kati na mabota wana nzambe yawe kende kovisite bafamille wana éternel mon Dieu kende kososolisa mwasi nzambe akomprendre ke sengeli na ye kokita mpe mobala mata nzambe yesu masi asembola loboko na yo nzambe na ngai visite mabota wana visite mabota wana nkolo afeke liloba na yo ekota mpe ezwa place nzambe evanda éternel notre Dieu afeke libala ekoka na koresio parce que soki ezokoba kaka na parité nzambe sukasuka bakofinde na kokabwana nzambe yango nasengi loboko na yo esala yawe nasengi loboko na yo etandama likolo na bango nzambe na bomoi Seigneur Jésus. Alléluia. Merci na bino nyonso bolandi biso matia na biso esili botikala na boboto kombola bopeto ezana mpona bino bamama na nga bapapa na nga bilenge basi mibali obolandi biso nzambe na lola pambola bino tokokutana lisusu mokolo ezali koya toujours kana teme na biso oyo nzambe amona bino apambola bino bye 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 bye.